Amen. Tu peux te la coller dans son maboko. Amen. Merci. Nabanzi, tu allez partager avant tout bon Dieu. Esprit vivant, tout cette puissance, tu peux sur le coup pour bolingo na yo et pesi biso premier jour de la semaine. On dit mi kotika la le chemin, la vérité et la vie ya bomo inabiso. Pe to boy ko trahir engagement na biso na yo. Yango to posani ko yo kayo, ko kumisa yo pe ko bondela yo. Zala na biso e bandeli pe suka na nyonso. Kambwisa biso na pole na yo pe na molimo na yo ya boyebi pe ya bososolo. Na nguya ya kombo na yo ya bosantu, kombo na yo ya maloba, na nguya ya ngolu pe ya vengeance, ya esprit vivant to bondeli pe to lobi. Amen. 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 Na zali ko expliquer biso moi moke bonzambe oyo bokokuta ke bonzambe ezali te kaka ndenge bayaki kolakisa biso to kopesa biso. Bato oyo baza na nzambe il faut bamata pe balonga. Amen. Zongisaka amen. Amen. Bato bazali na nzambe bakoki kozala te mbula na mbula baumbo ya bato oyo baza na nzambe te. Jamais. Amen. Amen. Et d'ailleurs déjà l'esprit na yo il faut bima pe obo ya kozala moumbu ya moto mosusu. Il faut boya. Quel que soit ba mbongo ya moto wana, quel que soit ba grade na ye, bozali bato na même pied d'égalité. Amen. Amen. Il faut oboya, toboya kozala baumbo ya bato mosusu. Mosambe ni nzambe, moyebi nzambe, mutu ayebi nzambe. Akoki te kozala esclave ya moto mosusu. Jamais. Amen. Amen. Akoki pete kozala bilei ya ndoki. Kendoki ayaki kolia ngai te. Kobundisa, bakobundisa biso. Nikolia biso, biso te. Amen. Amen. Oh, ebongo Israel azalaki na boumbu te. Ebongo azalaki na boumbu. Atikalaki na boumbu. Akufaka na boumbu. Susi na ye ezalaki nini? Abima. Bato bazali na boumbu na Israel na Egypte ba mama wana. Tango pase leki baba no lela. Bokati lo samu na bango ezalaki nini? Toko bima na boumbu oyo mokolo nini. Amen. Amen. Très important. Alors, tango nzambe akeli biso, nzambe akelaki bato te ke bamisusu apesi bango mayele, bamisusu apesa bango bozoba te, bamisusu apesi bango makasi, bamisusu bazanga makasi te, bamisusu bozwi, bamisusu apesi bozwi te. Nzambe apesaki bato nyonso makoki ya lolenge moko. Amen. Alors soki bokomi na terrain
oyo ezali mabele yo milembisi yo mitiki yo bangi moninga mosusu moninga wana akosala nini akoleka yo akomonela yo na kati na biso ezala na mboka na biso ata ndenge tovandi apo na kati na biso basavant bagenie bazali oyoki ngai na kati na biso bato ya molimo mpe bazali me bandeko tobetaka sete makambo oyo butu moi koyebisa bino ke na mokili nzambe atie biso na mokili ya bitumba. Soki boke na zamba bokokuta banyama bazobunda, banyoka bazobunda, banyama bazoluka banyama balia banyama mosusu, nyoka zoluka amela biloko mosusu, bokokuta ngo na zamba. Bolongwe na zamba bokoti na mai bokokuta kuna pe guerre mondiale kuna na mai. Amen. Bokoya na mboka bokuti pe na mboka nini bitumba. Le problème c'est que il faut bato bayeba mena lolenge ya kobunda bitumba. Biso ba Congolais na ba Africain toyeba kandenge ya kobunda bitumba te. Amen. Soki bolingi kolonga fo boyeba kobunda bitumba pe bobundaka bitumba ndenge lola ebundaka. Biso tobundaka bitumba en désordre, sans orientation, sans directive. Tosiblaka pe monguna te, tobundaka entre nous. Soki bolingi kolonga bo éviter nan kobunda entre vous. Amen. Tant que tozana mokili ya bitumba, mutu akotika yo o gagner vie na pete azate, parce que azoyeba ke soki na libere mutu wana na tiki a gagner vie na pete ngai na kozanga mutu mosala. Amen. Marchandise nanga oyo na bando tekela bango moyete kama kozala te. Bowumbu ndeko soki bozana bowumbu bokolia na biloko baliaka te. Amen. Bokoteka na biloko oyo bateka na te. Tala lelo bazosalela biso maki artificiel. Soki na ba produit nini maki basali eloko apembe ezalaka na maki, basali eloko a jaune ezalaka na maki, basali poso informé lik bato baotekela biso ba africain ba produit chimique basali maki ekoti na kati ya ba esika batekaka maki okepe osombi otokisi gu ya nini ya maki. Soki bayebisi yo te okoyeba te maki. Bazwi bana mabata oyo mwana libato abotami lelo soki bapesi oke tumbo olia okolia te. Bakozwa ngo na baposo na nini baniki batie na machine baniki na baposo na bazala na nyonso basali boudin bango moko baliaka te balobi totindela bawumbu na biso. C'est pourquoi bana banja nazoyebisa bino déjà que na ntango oyo bato ya politike na bareligie basali ke totikala na bowumbu, sala attention na biloko ya kolia, sala attention na mai ya kosala ni ya komela, sala attention na baji ya komela, tozongela moke mwa eleli ya kala. Amen. Mwa matembele, mwa ndunda, mwa mungusa kokauka, mwa ngola kokauka, mela mwa mai olie ya komela mingi baji oyo ozomona bazosalela ba publicité. Beaucoup de réalité. Soki bozana bowumbu
mboka na bino kozanga ba département ya contrôle, ba mboka mosusu o bazali libre eloko po ekota na mboka na bango los sardine boudin bako contrôler bakoyeba société nini esalaka yango, basalaka yango ndenge nini na biloko nini. Mboka oyo eza na boumbu aza na temps ya kocontrôler te, parce que bokonza mboka wana evivaka na pourcentage. Il suffit ata société ya magorodo ye tokosalaka magorodo tokosalaka ba 1000 pat tolesaka peuple na bino bango bakolobaka biso pesa biso ka pourcentage na biso lesa bango magorodo oyo yo liaka te balsa michop lesa bango. Ndio komona bakoze bela michop na shit babalusi basali boudin batie na kati ya boudin yo zo sepelaka o misuni ya ngombe te ebele ya nini ya michopi. Mesoki basu michopi batie ya walia nani akolia, mesoki balu balesa bino na ignorance boyebi yango te bokosala nini bokolia. Amen. Yango biso toye pour que tolongwa na nini na bohu kebandeko musuni nyonso te ozomona ekota yo na munoko mokili ebebi. Soki bovandi ndenge bateyaki biso gardez silence, l'Éternel combattra pour vous, tokozela Petro l'Éternel wana avandi pa otala bino. Amen. L'Éternel combattra pour vous, posez-lui paix. Potangu avant baloba, gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. D'abord, il faut bango marcher. Hein? Est-ce que vous kende? C'est-à-dire, si vous telemi, bako kanga bino. Faut bazana koya. Mais bino bosalani, botambol, bokende. Tokende. Toke katsa namne bali. Nde wana nzambe akoya kosala ni kobundela biso biso. Amen. Bandeko soki bozali kobunda bitumba ya bamboka bo éviter na mboka na bino bozala diviser po bolonga. Soki peuple alingi kolonga bokonzi oyo ezali konyokola ye, il faut peuple a éviter entre ye azala diviser. Soki basali na nzambe balingi kolonga Satan, il faut ba éviter na kozala na division. Amen. Amen. C'est pourquoi Afrique, malgré battant et belé Europe a nyokoli Amérique a nyokoli a comprendre teti lelo politique y Europe na politique y Amérique. Ce qui Europe a ligné attaquer mboka moko, comment Europe a se divisé. Okoyoka o Russie azotel mais l'Europe na makambo Europe a ligné à la Libye. Oh, Suisse n'est pas d'accord. Oh, mboka tel n'est pas d'accord. Comment on a vu nos koto bobana le mais kutu makamba lo bawana kutu bama n'est pas d'accord. Lokuta Angleterre égale France, France égale Italie, Italie égale Portugal, Portugal égale Hollande, Hollande égale Russie, Russie égale Suisse. Oyoka bino koto kutu China boyi makamwana. Mais bokotika la komona teke tangu mboka wane ko banda ko beta mboka moko ya Afrique manduki. Mboka o bomona yake n'est pas d'accord, ateli misamanduki na yepo na ko attaquer mboka wana. Boko mona te. Ti bitumbe ko sila. Ti soki bako kanga mokonzi wana. Ti bako déstabiliser mboka wana. Boko mona na suka bitumba mboka o bolobaki n'est pas d'accord.
aye kosala discours ya ko féliciter moto abundaki bitumba kasi bolobaki il n'est pas d'accord parce que bato babungisi bonzambe babungisi molimo baboyi koyokela batinda Afrique ba déstabiliser ye ba pesi ye mate ya oyo et bouleverser ye calcul alongoli confiance na ye moko akomi na confiance na bapaya alongoli confiance na bilei na ye moko aza na confiance na bilei ya nani ya bapaya ndeko na ye akosala eloko etuli ya moninga eye kaka lelo ka mokolo wana esali nini esili bato ya ndenge wana bowumbu ekosila mokolo amen bowumbu ekosila bino mokolo Alléluia. Mais ce qui est là qui fait que mboka moko elobi tozo attaquer Congo Brazza. Africain nyos balobi non. Biso toboyi. Peuple alobi non. Biso toboyi. Mapinga Afrika alobi non. Biso tosali nini? Toboyi. Mboka wana akokoka te. Amen. Mboka wana akokoka te. Kobondisa mboka mosusu. Okokuta bokonzi Afrique na mona ngo lokola bampakasa na bangulu. Okomona kamwa lion moko, ka tigre moko, ka leopard moko ayena kate bampakasa. Abeti ka kri bampakasa ni bangi mbangu bango wana mbangu na nzela sampakasa bazoki makatigre moko bango wana mbangu omona ka tigre pe na sima kazolan ti ya koluka ka oyo azali ya kolemba kangi ale bango ba to ba misusu bakeni wana bokonzi Afrique ya chacun pour soi Dieu pour nous tous. Pona nini? Parce que bateyaki peto ndimaki que Nzambe afandaka na lola. Parce que bateyaki peto ndimaki que makambo nyonso tozali nango besoin ata bosali te Nzambe akosala nini? Akosalela bino. Parce que tondimaki que nyonso toza nango posa ifo euta na lola. Or lola si akotaki réunion azwaki makambo nyonso moto aza nango posa atyelie na mabele. Amen. Est-ce que mai akomela tozelaka mai ya mbula? Mais mai ya mbula ezalaka mpe mai euti na ciel euti na lola euti na mapatate. Mais mpona nini mai akomela? Tozelaka te mbula ebeta totoka tomela. Siko mapa ya kolia tozele uta na mapata. Ndenge nini? Poto luka délivrance tozo luke uta na mapata. Ndenge nini? Alléluia. Amen. Nzambe oyo aza molimo amikotaka na kati ya mutu amibimisi mutu mpona kosauve bato. Soki bokangami na bato wana to na mutu wana nde nzela ya kobika na bino. Soki boboyi mutu wana botelengani. Soki boboyi bato wana bosali nini? Botelengani. Bamboka mosusu ba comprendre, ba Chine comprendre, ba Dubai comprendre, ba Japon comprendre, ba France ba comprenant que Nzambe po abikisa bato na mabele alataka nzoto ya nani? Ya mutu. Ba comprenant, ba France, ba Russie que mutu ayeli biso alobi na kosa l'avion de chasse
Dans 5 minutes, et l'omboyao. Et ça, les distances, il y a 100 km. Et dans 5 minutes, et bombarder peu bangune zongi. Avion wana na koyi ko sala ngona banti. Ata babeti yango ubi e ko simba ngote. Risi a ko comprendre que moto yo aza parti ya nzambe. To chamba koki, to batela ye, asala biloko yo e ko batela risi. Alléluia. Bako chambo, bako batela moto wana, ako sala eloko wana tina suka. Bako zwa résultat. Bako make expérience. Et logo koke, et gozo, et bombardé, et zongi. Va comprendre que Nzambe, scientifiquement parlant, azakatina nabis. Amen. Amen. Est-ce que vous avez compris? Amen. Mais pas une abisso. Ce qui m'entoyait à l'obi. Nkolo atini ngai nasalela bino appareil oyo ekosalaka ke soki na minute olobi ozokende intérieur dans une minute okotika wana olimo obimi na intérieur biso eloko liboso publication ekozala aza ndoki koma appareil kolimo awa yebima na intérieur mais soki mondele asali yango biso tokobeta maboko peto kokumisa boyoki eloko bamericain basali na seconde obimi awa olimo awa obimi wa l'intérieur soki moto na biso atelemi asali eloko wana campagne ya liboso biso tokobanda aza nani ndoki okiltiste ndoki koma alimwisa bato awa bakende kobima wa l'intérieur eloko nyonso ate ezaki ndoki soki ezalaki na mystique ce qui est dans mon lit, bimi na mpoasa, et c'est likindo, et c'est le mensonge, et comme il fait vérité. Amen. Amen. Avion avant basala ya zale na avion ya mulili. Boyoki? Avant basala avion na no zala ite. Avion ya ténèbres, ya mulili. Avion bozomona wana. Avion nyos bozomona. Même bandok nyos ya Afrique, Europe ya wapi. Basi ba posang. Basi ba kota. Mais baninga moso ba lobi bon. To bandok ekuta na ba salle de réunion na ba africain na banana ndenge ya mulili. Biso to zo avion ya biso to bimisango na ndenge ya kimutu bato ba mona. Dès qu'avion na bango bimi na bomutu kindoki nango esali ici. Comme normal, ozala pas pasteur, ozala pas évêque, okomatango, ok, France. Tango kozonga na mateya no lisole comme avion. Amen. Amen. Avion. C'est pourquoi bande ko bonzambe ezali penza tendenge bateya kiyo. Eza penza bongote. Amen. Eza penza bongote. Posoki bonzabe ezalaki bongo. Mbele ba pasteur na ndenge bateya mbele balinga France te. Balinga pe États-Unis te. Parce que États-Unis nde to yebeli awa esimbami ezotambwisama na bato to bengi ba franc-maçon. Mais soki oye otie visa mi balé. Moko ya Afrique d'ici, moko ya États-Unis, otieli pa pasteur auzawa. Pona nini? Si aboya parce que ateya kaki kuna ezamboka ya ba franc-maçon. Akene na mboka ba Kristo. Amen. Les mensonges dans l'évangile. Ce qui azolinga États-Unis pona nini? Ndenge batongeli yango. Ndenge ya kolia na bango. Ndenge ya vi na bango. Mais bato yo baza kosala ke États-Unis ezala bongo ba franc-maçon wana. Amen. Pena fo boyeba. Ordre ya molimo ezalaka nini? Amen. Bonzambe nyonso oyo ezali naturel.
oyo nkolo apesi bino oyo ezali ya bino nde wana bonzambe oyo ebimisaka bato na pasi bonzambe oyo ekomplikaka oyo ezali artificiel ya kodefa naopesa bino exemple demokrasi awuti kuna na mboka na bango oyo mindele azali source naturelle awuti epa na bango schéma formule makambo nyonso epa na bango boyokaka kuna demokrasi epozaka baproblème mokolo ya vote bavote nsima kovote bitumba ebandi boyokaka yango bayibi bavoi mpo na nini eza demokrasi ezali mystique na bango bonzambe ya nani ya bango banani bazosouffrir na demokrasi biso bato todefi alleluya biso bato tosali nini todefi nde bomonaka bokoki te kozwa moto oyo akendaki na ye kovanda soki wapi ayebi lolenge ya bapasi na bino te boya kokomisa mokonzi na bino ezalaka problème amen jamais bafrançais baaméricain bakende kozwa français to américain moko oyo banda bomwana ne abotama akoli na ye na Congo ayebi makambo ezoleka na France te ayaka mbala moko comme président de la République na France les États-Unis non mais chez nous c'est possible. Pourquoi? Parce que nous sommes les esclaves des autres. Amen. Elonge moko botika la komona te botika la koyeba te bois noir moko boy meti moko boy akola tsoki na mboka nini boko vanda bolali bolamuki ayeba bandi bino ba désordre nazoko ma président de la République akomi babandi bino bitumba nazoko ma président de la République nde bato wana pasi na bino mo yeba yango izate bande yes izate yes al ezalite al pona nini na tanto za lelo ata na tango akala Israël a souffert pona nini kasi nzambe akende ozwa européen te po aya kobimisa Israël na boum pona nini fo atwa mwana abotami na kati ya bayuda po aza ndeko na bango aza na susi na bango eloko makasi fo bakongole basala yango ya koluka kotambola na milimo oyo ezali ya Kongo. Amen. Soki bodefi molimo bato bakosila boyoki ngai ndakwa molimo oyo euti epa na bino te soki bokoti yango fo bopesa makila fo bandima bino ezalaka bongo mais oyo euti epa na bino eza na besoin makila te eza ya yo amen eza ya yo eza lokola mai na kati ya ndako fo mwana nazwa mai amela akosenga me mutu moso leka na balabala osalani akosenga pardon nalingi nasuba boko permettre ngai so pe boboyi akokota te akosuba na bilamba ndenge moko na bandako oyo ya molimo Rose Croix auta wapi aye kokota wa ndenge nini ndenge akota awa baros christian nyonso ya awa o bakota na kati ya Rose Croix fo ba sacrifier makila ya bato po bakoti na likambo eza ya bango te maigari ndenge moko franc-maçonnerie ndenge moko nini lisusu enkankar ndenge moko bakisa Buddha ndenge moko eza ya bino te soki bokoti il faut bopesa makila po bandima bino po eza ya bino te amen bonzambe bozomo yango bokokuta eloko wana Buddha wana na
Est-ce que vous l'avez dit? Dingue nini. Bukoza bakonzi oyo bakoti pe na franc-maçonnerie. Ba ministre na bakonzi mboka wana na franc-maçonnerie côté na bango baza bien. Kolia bien, komela pe bien. Côté na bino bazo kokate. Ko décoller ko bongisa mboka. Salaire motso ba moni etinde ka ayiba. Mais yé na secte wana akoti. Baninga pe bazana yango. E pa na bango ezosim. Côté osimba te ndenge nini? Ya binote. Ese esprit na binote. Esprit wana epa na bango ezobikisa. Ezobatela. Ezobundela. Epa na bino ekobundela binote. Po eza ya binote. Po bolonga. Po bino bolanda mokonzi ya molimo na bino. Oyo nzambe atindeli bino. Amen. Po bolanda mokonzi ya molimo na bino. Oyo nzambe asali nini atindeli bino. Komeka kokende kokota te. Ndebo mona bato mosusu bazwa maboma. Azuli boma ndenge nini. Si ake kokota na eloko kodefu. Kilo eleki. Eloko ayebi makamu nango te. Kilo esali nini eleki. Ndeko mosusu akotuna bo. Ibongo epa na biso. Ba secte nyonso ebota magepa na biso. Ba mpeve ya molimo to nini. Eske nyonso eza ya nani? Ya nzambe. Motuna moto mosusu akotuna. Ya nzambe ezali. Ya satana pe ezali. Kindo kina 4 coins ya monde nyonso kotika la nini? Kindo. Bon nzambe pe na coin nyonso kotika la nini? Bon nzambe. Mais ça kotalisa bino. Tango Moïse azobima na Israël. Nzambe apesi nini? Bonganga. Bon nzambe oyo kotambusa bana ya wapi? Ya Israël. Bao batosaki babikaki, bao batosaki te bakufaki. Bon nzambe wana apesaki Moïse. Bamboka mosusu bakoka kotambola nango te. Bakokati. Égypte pe na époque, aza pe na ndenge na otambola. Na bon nzambe na ye ya ndenge na ye, e bando sala pe bazala. Ya ndenge na bango. Bon nzambe obozomona, eza te ndenge balakisi biso. Po soki bon nzambe ezalaki ndenge balakisaki biso, mele biso pe to bima, to bonga. Po bon nzambe yaka po ebikisa. Amen. Christianisme to ndimi. Tozobika kana molimo, kana foi, na nzoto mika katana. Mboka pe mika katana, me mboka etonda ya bakristo. C'est-à-dire, Yesu akoka ngola mboka te. Christianisme to yamba, musulman to yamba, Kankario to yamba, Ben Laden to yamba. C'est quoi pourquoi kastozo kangola mate? Amen. Toke la politique, démocratie to yambi. O ba capitaliste tozana bango o ba communiste nyonso bazobimisa kuna biso to boya kango te akasi pona nini mboka ezosala nini ezobonga te na mokuse ba sauver balobi foto tambola na bonzambe na biso, c'est-à-dire nzambe na biso a visiter biso ndenge nini alobeli biso nini foto tambola tozala bato. Amen. Potosana mokili bitumba. Je vous donne un exemple. Prenez un exemple. Vous avez par exemple un président de la République d'Afrique. OK? Oya sa mokonzi na bino. Na bozana armée na bino. Na Congo. Alors, secte moko na France. Ordre moko ya molimo na France. Na zuka exemple ya franc-maçonnerie. Exemple. L'un ya président d'Afrique na kati. OK? Ba généraux na bino na kati. Est-ce que bokozala na makoki bobunda na France bolonga ye? Pona nini? Po molimo na force na bino eza déjà epa na bango. Amen. Manduki bozo bunda bosombi epa na bango. Est-ce que boko bunda bolonga bango? Po manduki obatekeli bino sima na bino batiko sala oyeleki wana. Tango bokochela bango mundoko to bunda. Bobimi bo babimiseli bino mosusu ba biso bato sala bino mandoki bozanelo ko koloba. Amen. C'est-à-dire nous sommes capables de sala mandoki na biso parce que tozana molimo pe ya biso. L'esprit de notre Dieu, l'esprit de notre état ezali.
mais tokotatonaka kaka soki kaka tozali kosalela molimo ya kodef politique ya kodef nyonso ya kosala nini ya kodef mon pa pasteur azoteya soki azwi bible afongoli abandi koteya Jean to abandi koteya l'histoire à David pa pasteur azomona ke akomi na top rêve ozoka batne bazolo ba envoyer rema bis nzoka pa pasteur azana ko baloka na monotonie et si ko pesa bino ata décollage te. Alléluia. Ce qui décollage ezalaki na mate ya David oyo batote ya mais le mboka lelo eza na niveau. Amen. Pour ba pasteur na présidence bazali, na ba ministère bazali, na gouvernorat ya ville bazali, partout batondi akasi. Et si matin ndenge. Alléluia. Les mystiques et Christ abandon marché nango. Pona nini esimba te. Pona nini. Donc comment le pasteur amoni ki asimité mbango ke lukakisi. Pour aller la biso ba démonstration, ya ko déplacer ka makolo ba. Ya nini wana. Démonstration munento lukeza développement ya mboka. Mboka esim makambo ezala bien ko lia Ivan. Mboka l'état qui paie makamion. Yango te to luka. Yango te. Hein? Vous avez kolanda ba miracle lokota o e kangola mboka te e monela ka bandi wana bowum. Amen. Wana bowum okeyo balongolinga molimo na celibat balongolinga molimo na mari de nuit molimo celibat balongolio ya mari de nuit pe basalini balongoli me koto na mboka mosala ezate siko ata balongolio molimo ya chômage siko mosala ngo zango. Amen. Manque ya mosala d'office eza molimo ya chômage. C'est que mosala ekoti. Ata balongolo molimo ya chômage était. Mais ça le tondi na mboka. Est-ce que kosenga basala prier pour na molimo ya chômage eken. Bako zoyo na mosala mbalo. Chômage moko akokimi. Amen. Soki bana mibali mosolo ezali, misala ezali, mbongo ezali, po abala yo akozala na mikakatana. Ekozala te. Lelo mwana bala zo kanisa. Mbongo ngo eza mokebo. Nazana mwana boto ina jeunesse na fotele minervale na somba kecho na salabo mbongo ezate ya kobala izo women alors to kopesa ordre bazwa bana olingi serina yo boyoka na famille ozu eboke na ndako pour passer l'équipe ngolo akoyebisa biso te avant de mwana mwasi okene na ye il faut pesa bo pour pesa ngope bazo chango ba prix raisonnable te bazo chango ba prix exagéré pour balayer $2000 na mboka nini ya $2000 mboka nini. Amen. Alors mibali bazo suka kana predot pour predot ekozala moi $100 na enveloppe na moi 2 casiers na moi 3 le reste azo kokate pour nani batela ki facture ya combien 2500 siko tango zu facture leke belé siko yo bazo epse nzambe akosala bongo te bazo epse papa nzambe akosala nini akosala to boite nzambe akosala pour asalaka. Amen. Mais tango ko vandi sango na ndako ebeti 5 ans 6 ans nzambe akosala mbule koleka te. Mutu akozwa facture wana bayebise papa ko banga te nzambe akosala nini akosala azual amoni e réseau local abando sala ba faire part akekiti nazo bala le jour tel azokita nazo bala jour tel faire part azozer so faire part pe yete mikolezo sala ni ezoleka ministère ya nzambe akosala ni akosala vengeance à l'objet nzambe akosala te asi asala pe azoko bako kosala par na ye ezali par na biso pe ezali nzambe asala te. Amen. Est-ce que moi nous azana France azana besoin yebisa yo ke nzambe akosala pona nini parce que kuna bazana ba département basi ba créer ceux qui ont besoin musalo côté kana internet emploi ko paye papa côté na ba agence emploi otini ma camion ba komo lukelo musala ba ko bengo musala izao ya ko sala test. Amen. 18 ans ser mo kazo psanga lobi papa awata nazana mobali te na ndako soki nazana bana na ngata 4 mama oyoka kite nazana bana na ngata 4 bazo futa bana wana na fendi mo mbongo ezokota tala bamboka nzambe asali.
Amen. Na Congo so comme okangi ba source nyonso mbongo esalaka nini ekota bato bazala ba pauvre po baleka na télévision babelela kayo na mwasi na yo tozana besoin mbongo. Amen. Siko liye botelema bobunda bitumbo so ba nzambe akosala nini akosala. Nzambe akosala nzambe moko achaki bango ye moko olongola bango nzambe achaki bango. Amen. Nzambe achaki bango. Vraiment, ceux qui vont vendre, vont organiser, par exemple, vont organiser coup d'état, vont venir au Bokombo Bakon. Zamba Chebino. Nzambe bokota ki prière Yesu bino ki bobo mokonzi wana bino bokota. Nzambe mate ya batei ezalaki yango te. Amen. Au lieu aimer ma bato na lumière, aimer bato na enfer, na blocage. Nzambe akosala nini akosala. Atindi Moïse aye Israël nzambe atindi nga na libéré bino bozala ngamo na ngai. Moïse aye ko ate maboko avandi azebisa bango nzambe akosala bongo ti abi nzambe bakoko na bino akute na ngai atindi ngai aba na oke na Farao alobi na zo Aaron na oyo mosusu toke na Farao bongo te azwi bango atelemi liboso Farao Farao tika libota ya nani ezalaka mokolo wana tikaki bitumba lelo akei lobi azongi lelo akei tiba yako libéré et vous savez bovanda ina retraite na mangengi na Ruzizil oto ana prière 100 jours nzamba ko sala ba prière 100 jours to salite akangoli mboko ya 99 jours to salite akangoli mboko ba jeune to salite akangoli mboko. Amen. C'est pourquoi d'ailleurs sabino ke bolia bokata nan jeune bilei bosala nini bolia makato bolia. Amen. Bosala nini bolia. Na mona pasteur mo alobi bosala jeune ya zoke lia ko bomba bolia to sali ba jeune mingi na grâce. Alléluia. Amen. Cette fois-ci bosala nini bolia 5 fois par jour. Ce qui est allé manger na zo sabino parce que na niveau to sali ba jeune na mboko faut to comme na niveau mosusu. On n'a pas compris une chose que molimo esala nzoto pe sala ni esala. On n'a pas compris. Amen. Vous n'avez pas comprendre pas pasteur na biso ngindi akomi na mosolo akuki ni pepe na mokonzi mboka yebise ke fa mokonzi ozo diriger malamu te. Il peut aussi le faire pour na biso to sala ni to bon mais akipaka makamwana te ye offrande na ba prophétie nzamba ko sala n'est pas na ye nzamba salaka et pas na biso nzamba salaka te. Cette fois-ci to sala grève na église et go simba te mais boko se banani. Amen. Ba o bazoluka nzambe ka ya molimo ba omona yete nzambe azali molimo oyo amikomisaka mutu. Nzambe amikomisaka mutu moko te amikomisaka bato ebele po abikisa biso. Amen. Chaque mutu a representaka nzambe na likambo moko po likambo wana tango ekosangana ekoma lobiko na bino bato chaque mutu. C'est pourquoi komona mususu akozwa mayele akopelisa moto na libanga. Mususu akozwa mayele akosala tiyo na appareil ebenda mai na fleuve memela bino tina porte ya nini ya ndako na moto na mai ekosangana epesi bino bolambe fufu. Lobiko to lobiko te. Siko bozoluka nzambe. Otoke no luka nzambe na mangengenge. Tozoluka na mangengenge pour créer quoi? Amen. Nzambe baluka kaye po bosala biloko minene bongo te po ya revela kama kama minene bo na mangengenge otokendaka po to créer nini okomona to ke mangengenge to ke ruzizi to kota kizama to bimi bato bakota kizama na prophète ba créer lokote kaka ba vision ona monaki na mokolo boyo ko bala na tambo yoko kende poto bo kendaki mangengenge na retour po bo créer biloko. Amen. Ça va encore ta retraite pour tango ko bima sale libiso moteur.
moteur wana permettre bino bokoti bokeki kwiti bongo te résultat ya savant eleki ya pasteur siko nani aza na nzambe bandeko résultat ya savant résultat ya philosophe eleka ya pasteur résultat ya penseur boyebi ba penseur eleka ya pasteur résultat ya chimiste ezoleka ya pasteur résultat ya chimiste. Amen. Amen. Kokota te retraite obimokeli eloko te. Kota retraite tango bimi biso nyoto ndimake akutana kina na nzambe ndenge nga nakutana na nzambe nazopesa bino vengeance maye l'orientation oyo nyonso oyo oyo azana mateo ya koyoka sala to bonde. Soki ondimi ke nzambe azali aza na kati ya papa Charles Leloup, aza na kati ya message ya vengeance, aza kati na yo. Soki ondimi ke oyo azalaki molimo amikomisaka motu mpe asalaka na berere nyonso tosali mpe tokutana nango na se na moi tokoloba na ye une fois avec foi pardon à l'Esprit Saint, purification, pardon de notre vie, pardon. Okoloba na ye merci une fois quatre. Soki ondimi ke oyo ozali eza nzambe. Mikwa misonya nzoto oza nango eza nzambe. Toza ko traverser ba difficulté ya lolenge nyonso kolia pasi mbongo pasi kofutela ndako pasi nzambe na mawana ye azotika biso te. Tokoloba na ye une fois mais merci à l'Esprit Saint vivant tout cette puissant merci. Okoloba na ye incomparable elingi koloba ke nzambe tokutani na ye oyo akokani na ye azali. À l'Esprit créateur incomparable de notre vie, incomparable. Sainteté à ton nom, une fois. Totatoli, sainteté à ton nom. Okolobanaye, cette fois. Kumbama, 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 kumbama. Esprit vivant tout cette puissant. Kumbama, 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 kumbama. Ndeko na ngai yebisa nzambe ke oza nzambe ya makambo ya minene. Komisa ngai pe mutu monene libota na ngai eya monene. Bimisa bato ya minene kati na biso. Oza nzambe ya tina. Bimisa bato na tina kati na biso. Oza nzambe na makoki. Pesa makoki kati na biso. Tobondeli honore lako. Kotatone te. Kolia pe munoko te. Yebisa ye. Oza nzambe na tina. Komisa nga mutu na tina. Komisa libota na nga na tina. Bana na nga na tina. Oza nzambe monene. Komisa ngai mutu monene. Oza nzambe na makoki. Fulusa ngai na makoki. Oza nzambe na nguya. Latisa ngai banguya. Solola na ye. Oza nzambe na bikamu. Latisa ngai bikamu na yo. Oza ilonga. Pesa ngai ba ilonga na yo. Oui. Esuka ka na molimo te. Ekende tina nzoto. Bondela nzambe.
kozanga eloko koloba te. Oui. Yoka. Yebsa esprit vivant tout cette puissant notre Père que papa to yebi eshuwagate. Ngai pe na kweshiwete. Amen. To yebi obela kate. Okufa kate. Bakanga kape yote. Nane okanga yo. Ngai pe mwana yo. Na kobela te. Na okufa te. Na ozanga te. Na okanga mapete. Tato na yango no de la foi. Nzambe okanga ye po chai na boloko ni. Nzambe ajo échec yango ekobandela kote ni. Nzambe ayeshiwaka te. Biso pe tokoeshiwe te. Ate échec atelemi na maseke. Tokoeshiwe te. Bondela Nzambe. Solana Nzambe. Alongo l'échec est pas na yo. Nzambe aishuwaka te. Bana vengeance bakoeshiwe te. Oui. La lingito yepsa esprit tout cette puissant. To yepsa yo que Congo eye baye. To yepsa yo que ami monisama namboka na biso. Yepsa yo que papa bato na tembe sila. Biso tozo bondela yo po to yebi ozali. Mais zana bato ti lelo bazana tembe. Po azana kisi na kindoki. Po azana manduki, azana tembe alobi Nzambe azali te. Lobana Nzambe silisa tembe. Ya banguna na biso, ya banguna ya mboka na biso. Na yo na komimoni sama na kati ya mboka oyo biso bondeli. C'est un esprit tout cette puissant. Lobana ye asilisa tembe ya bato na tembe. Bokonzi ya tembe. Nganga kisi ndoki aboyi Nzambe alobi Nzambe azali te. Bakutana na Nzambe. Nzambe atalisa Congo ke azanza. Azong espoir na confiance na mitema ya bana na ye pe ya pepe. Oui. Nazolinga moto nyonso abondela. Yoka ngai. Kobondela na koyima te. Mokili eza na bato mosusu kindoki punzaka ye salaka ye mukusa malamu akabolango na bato mosusu. Ndio yoki bato azobebisa bana bipai na bekolo wapi.
okobondela esprit tout cette puissant abatela yo contre barise, contre batak, contre badanger, libota na yo bana vengeance mboka na yo Nzambe a protégé contre batak, ba flèche position nyonso monguna kozwa na semaine oyo senga Nzambe abatela yo a épargner yo contre position ennemi to bondeli. Senga nkolo Nzambe abatela kobondela tena se ya mungongo wana bandoki bato babondelaka na se ya mungongo mpo azozwa posa kende koloko. Nzambe a épargné yo na libota na yo na bana na yo position nyonso ennemi azozwa échoué esimba te. Oui, baku bazo préparé contre yo ata moko te esimba ba échoué. Ndeko yoka senga nzela nyonso monguna akozwa ye tondisama na banzube makolo na bango enyata basete bapina mituka na bango enyata basete bakoka koleka te baavion na bango ekuta na baobstacle aérien bakoka koleka te tatola yango nom de la foi. Toza na temps ya vengeance. Senga armée ya banzube ya basete etandama nzela nyonso bango na bakozwa etandama na basete lokolo azotombola ezokita likolo na sete ekangami oyo mosusu ekombata na sete atikali wana. Oui, basete etonda na nzela na bango ya makolo bapine ya bamoto bavelo na baavion embatela basete ya minene wana baclou beton senga baclou beton etelema baclou beton ba numéro 10 ba numéro 7 baleka te semaine oyo bakoleka te bakoleka te armée ya basete bakolekisa bango te bakoma na ngambo ya bana vengeance baleka te jamais. Biso toboka makolo etoboka bapine etoboka bapine avion etoboka pas d'atterrissage etoboka etoboka soki obondela te oza pour basorcier oza na ngamba bandoko tobola makolo ekotoboka bango na baclou beton makolo evimba baleka te baleka wapi. Nekotika frontière etondisama na baclou beton na basete ya minene ba numéro 10 atomboli likolo aniati sete atomboli aniati sete epikle atelemi wana sete ekoti na lokolo ebimi ale boulon moko ya spirituel ye ekangi moya bima eza te. Amen. Est-ce qu'on dit yango? Amen. Ego sali mabongo. Amen. Esiko ozali bakokoma te. Amen. Po bakangami na basete. Amen. Ozobondela Nzambe. Confusion elanda oyo nyonso azali destructeur ya mboka Congo. Semaine oyo ezala semaine ya confusion pona bomoi na ye. Semaine oyo ezala semaine ya manque ya pongi na bomoi na ye. Tinda yango onodora. Tinda esprit ya complication na confusion. Na oyo nyonso azali destructeur. Aboya ba Congolais babo.
Congo est beau. Aza l'Européen, aza